Mama e 2024, Gavcare toyeli bino solution mpo na baproblème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavcare tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans, na Gavcare okosimba mwana. Ebongo oyo etali si ekima yo kimobali etelemaka bien te, awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture babengi nduta. Ne vous inquiétez pas. Ezala te ke o tonton moko boye, tonton soki nani kuna asombelanga billet, aotekelanga billet. Non, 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 non. Nga libanda Stade de France, nalobelaka billet yango oyo. Wana billet wana, soki omoni billet wana, soki moto asombi, ntango akeka liboso kuna, ba epa bato aporte na baportier, batia bascanner yango boye, QR code eleka te. Mwa nde bokobunda na bato otekeli babillet yango. Nana azwi billet na commentaire: koma bonane, koma bonane, koma bonane. Papu atondisi papu de papu de papu. Koma bonane, bato bakomi billet. Koma bonane. Papu na biso, pardon, tolela yo. Yango moni, soki balobi na biso tosalaka prévente, tozalaka mpenza na temps. Tonton Belge Yannick le Gagnant alobi bomatisa ye. Po prévente na biso yango. Koma bonane, bokoma na bonane. Tonton Belge Yannick le Gagnant. Bato balingi bamata te, tonton Belge. Bato balingi bamata. Na bato wana billet te na match te. Mais Yannick le Gagnant, soki billet. Bonjour, maman Mapassa. Bonjour tout le monde. Bonjour. Bonjour. Billet, billet. Bonne année. Bonne année. Mama e 2024, Gavcare toyeli bino solution mpo na baproblème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavcare tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans, na Gavcare okosimba mwana. Ebongo oyo etali si ekima yo kimobali etelemaka bien te, awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture babengi nduta, olingi okima suki mpe mandefu ya pembe, benga biso na lombango mpo awa tozali na solution moko durable. Baproduit na biso nyonso ezali 100% naturel mpe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre mpe Allemagne. Benga biso na numero oyo: +44 74 05 65 35 48. Gavcare, solution ya santé na yo. Bonne année. Komelaka nanu bonane na commentaire, komela na bonane. Mama e, lelo nde lelo. Komelanga nanu bonane, komela na bonane. Mama Mapassa, ozwi déjà billet? Ata bino mo, nga mpe nga nalanda Fally partout, nazanga kozwa billet. Vraiment. Nalamukelaki yango 5 heures du matin. Mama Passa, bonne année déjà. Komela na bonane na commentaire. Bonne année. Donc voilà, ne paniquez pas, pas de panique à bord. Réouverture encore le 13, donc bobanga te, mais ba billet oyo esali sold out, c'est les places les plus waouh, hein. Ah ouais, masolo clôturé, quoi. Tonton Belge na bia. Sikoyo billet, babillet oyo ya catégorie 250 ans eza. Yannick, opesi biso mbote te? Bon, napesa ye mbote liboso. Bonjour. Ah. Bonjour ya Mimi. Bonjour mama. Ya Mimi Kabongo. Plus de ouf, bonjour. Bonjour ya Mimi. Eh tonton. Koma bonane, zela, zela tuka mama Mimi. Mama. Mimi aloba na mosika. Toyokota. Mama Pasa. Oui. Otiano écouteur. Mama Pasa, oyoki nga? Naoyoka yo. Mama Pasa, asombelanga na billet ko oyebi. Nasombela billet, mais nasombela yo na bagradin, po biso tozalaka wana na podium wana. Nazala. Ozala kaka ata na gradin. Ndenge eza wana ko ata amoni teni wana makambo. Nazwela oyo bagrade ya 63 euros, hein. Boexpliquer. 63 euros eza gradin. Na kati bino maloba te. 63 euros eza gradin te, eza na C. Mpo na lelo babillet sold out. Eza gradin te, eza na se na pelouse bakomi. Babillet esili. Mama kende kotanga 63 euros eza pelouse, eza gradin te. Eza pelouse mama, bakomi. Eza pelouse, ouais, je me suis trompé. Ah. Ouais, ça l'erreur, ça l'erreur. Mais bon expliquer bango pe que ba billets esili ya lelo. Mpo na lelo en tout cas ba billets esili mama. Te mpo na lelo hein, le site est tellement saturé, ba clôturé mais bako réouvrir le 13. Ba réouvrir lisusu mama. Yango nga nangi natuna tonton Belge. Billet oyo ya 250 wana oyo eza épuisé wana. Eza épuisé mpo na lelo to soki bafongoli bazongisa yango lisusu. Te esili déjà, esili nango ezonga te. Moi je crois pas, esili esili non. Yannick, Yannick. Nga billet na nga yango wana. Te tonton parce que esili te ezela. Esili ya 250. Balobi esili te, balobi nini eza nde saturé. Te wana vraiment bakomi vraiment complet. Babi ba demande ekoti. Te wana bakomi complet, totuna catégorie wana eza catégorie diamant. Nakoki bango nde basilaki ya liboso bango mibale. Nakoki koexplike Yela moko moko na explike boye ya bon en fait nano nana oloba micro Yaniki ouais na Mimi lelo ezalaki journée ya producteur. C'est-à-dire que catégorie oyo babiyo nyonso biso tosombi lelo eza uniquement ya producteur. Le 10 na site ya Stade de France, les mêmes catégories ekozonga, les mêmes prix, les mêmes catégories na site ya Stade de France. Na Fnac, na Leclerc, soki ba biloko wana nyonso batekaka na France ekozala même catégorie, même prix. Mais oyo biso tosombi lelo eza pona producteur ya Fally uniquement na site ya producteur oyo biso tokoti mbongo. Ok, mama Wario okoyoka nga sikoyo. Oui. Question na nga eza nga asombi billet, omoni oyo natie wana eza billet na nga nasombi. Oui. Eza billet na nga. Sikoyo eza na bato nde batindela ye nga mbongo nasombela bango catégorie diamant oyo ya 250. Ntango naye kozonga nga daya nasombi, ntango naye kozonga nakuti yango bakomi complet. Yango sikoyo nangi natuna, est-ce que soki toke somba na funa bakozongisa catégorie wana to eza vraiment épuisé totalement? Question na nga eza bongo. Kasi yango wana ba expliquer bakozongisa même catégorie lelo balobi ezalaki uniquement pona producteur. Bakozongisa tous les deux catégories place nyonso. Voilà. Eza tous les catégories omoni lelo ekozonga na site ya Stade de France. Ok, c'est bon. Lelo ezalaki kaka producteur akotisa a récupérer mbongo na ye oyo atiaki ya événement a récupérer pe c'est bon yango wana ba clôturer. Allez, sikoyo pour bien expliquer en fait, sikoyo soki bokoti na nini, pardon Toto Belge, hein, si tu, je sais pas si on veut si tu rentres au koti na site ya Stade de France, là sikoyo na koti na oyo ya Stade de France sikoyo. Bomoni? Ah, naza na site ya Stade de France. Fally yeyo na ba artiste mosusu, Fally yeyo wana. OK? Soki sikoyo o cliquer na moment ya Fally, tu vas voir que place ya kosomba billet eza nanu te. Parce que bakomi awa prévente sur stadedefrance.com vendredi 10 octobre 2025 à 10h. D'accord. Na voilà. comprendre. Bon, sikoyo soki olingi parce que il faut savoir que tokozala batu bako pardon batu bakozala ebele bakoya pona kosomba ba ticket. Pour que tu sois pas en retard, juste à côté ya nini ya photo ya Fally boye awa être alerté de la mise en vente. D'accord. Ok. Voilà, être alerté, aller au remplir karabanini wana otie nini mail na yo awa, tu vois, tu fais les trucs là, papa, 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 m'inscrire, allez, c'est bon. Comme ça, hein, tu vas recevoir une alerte lors de la mise en vente de cet événement. Ok, d'accord, on va comprendre. Voilà. Tonton Belge. Et si tu ne veux pas aller sur le site du Stade de France, tu peux aller aussi sur le site de la FNAC, au Coco taper na ba Carrefour, billetterie, place tout événement spectacle. Et maman na comprendre na ngala ngaka na yeba pour na catégorie wana. Oui, mais na lobi ba oteka pe na éclair ba oteka. Ba oteka. Ba nini? Na éclair ba oteka. Na, oui, Oui, si, oui, si. l'éclair aussi. Ah, mais je pense, oui, Leclerc aussi. Si, si, maman. Auchan, billetterie, Carrefour billetterie, Leclerc billetterie, la Fnac, Ticketmaster. Toutes les plateformes de vente de billets, de spectacles, de billets de spectacles. Il est là. Tonton Belge. Ouais. Tonton Belge, oyebi eloko basali tuko bien na babillet. Nga na babillet ya URN, oyebi ke bayiba nga billet, bayiba nga bacode kir na ngai. Ya tuko Ah bon? babloke yango. Babloke tout. Babloke basoki Eh, babloke yango, babloke. Ata nde na publie yango boye moyo oyiba eza te. Babloke yango. Ya tuko liboso topublia toyebaka te bayiba yiba Tonton Belge, yo osombi déjà. billet bayibi. Nga aza na badge te mama. Ya tuko siko babloke yango donc moyen moto ayiba Nga aza billet na badge vraiment ya kati. Yo ba billet na Exactement. ba billet boye. Oh, tu vois, Biso ba chroniqueur. Omoni, so osombi billet Nous, na les yo, chroniqueurs. tu vois, le mois de mai 2026, c'est dans 7 mois, dans 7 mois, c'est ça? Dans 8, 8, 7, 8 mois. So osombi billet na yo lelo, il faut sécuriser billet na yo. Tu vois? Faut sécuriser billet non dans le sens que so oza nango sur papier. Parce qu'il y a des billets électroniques aussi. Tu l'as sur ta boîte mail. Ouais. Donc, voilà. Oza na billet na boîte mail et vanda na na boîte mail. Mais bato ba somba na ba billetterie net na ba Leclerc, Auchan, Carrefour, Fnac, c'est billet sur papier. Tu peux le perdre. Donc il faut faire attention. Okuna il y aura pas de trace. Soit osombi billet na na Fnac ou partout ba Leclerc, trace moko ozala te. Donc sécuriser billet na dans le sens que tu fais la photocopie de ton billet. Osali photocopie, donc osali yango ata 3 4 photocopies parce que fois, on voilà. sait jamais. Voilà. Mama, mais na bafutaka assurance, so ofuti assurance, so operdre billet na yo ozongi. Non, il n'y a pas d'assurance. Yoka, na mama. Fnac, oh, Est-ce non, que okoyoka? exact. Wana eza Okoyoka, billet ma? avion te. Yoka, Eza billet mama. avion te po somo Mama, billet yoka assurance. kasi pe. Mama Yoka. pasa, mama Yoka. pasa. Eza na Mama pasa yoka Mama. yoka yoka na. Eza Yoka. na à chaque fois quand tu achètes un billet, nga na uti Bafutaka kosomba pe assurance. dernièrement, nasombi oyo po ya Wera pe na futi assurance 4 Bafutaka assurance mama, otya tembe kwani. Assurance, na Eh, ozobanga na papa, otya tembe, est-ce que mbali boso nga na na ke concert Non, oyo eza bangana eloko biso. kaka Eh. osolola, Tosolola, eloko tosolola. Tozosolola, tozosolola, Eh, mais allez. il y a l'assurance. Eza option, c'est si tu veux pas, tu prends pas. Hein. Mais assurance ezala ya billet. Au cas où, Eh. eza c'est même pas Yo, pour la quand soko eza esi soki billet na nga na peut-être ba annuler. Billet, mama, billet ya concert, bafutela yango assurance. Au cas où oke concert te Papa, okende biso bakorembourse nyonso mbongo na tokotaka yo. concert. Au cas où. Attends, annulé, Okotaka. il peut y avoir aussi, naïbité, il y a un truc, ça fait que on peut pas jouer le concert. L'artiste ne peut pas. Oui, au cas où peke obeli, oke Bazongisela concert te mbongo. okende bazongisela mbongo na yo so ofutaki assurance. E faut koyeba mpe koexpliquer bato ke oyo ekofungwama na site ya Stade de France ekozala sans CD. Sa nini? CD oyo biso tosombi lelo eza na CD nango, mais oyo ekofungwama na Stade de France sans CD, donc osomba ticket normal. Mais l'essentiel ozaka na kati ya Stade de France. Voilà, mais biso sikoyo Eh, tosombi l'importance yango wana. ba Biso CD, nyonso kaka na CD eza Stade de 10 France. euros. Mama Oyo aza Pasa. besoin osomba CD, CD eza kaka 10 euros, okosala mpe Mama précommande. pasa nga kaka billet na nga nde nazala. Bokosala précommande ya CD na basite nyonso, ba Amazon, ba Spotify. Do NK boy, oyo maman. omoni Eboyi, yango okokosomba CD osombi. Esili mpenza. Eboya. Baeboya tout. Catégorie. Eboya vraiment. Comme là, c'est un événement du siècle, du jamais vu. Eh, papa, okota ndeni. Un artiste de la RDC, du jamais vu. Okota Comme un événement moko, planétaire, je peux dire, historique aussi, dans la carrière de notre artiste Fally Ipupa. On va faire de live, on va se Mama pasa tala na oka na ngai. Nazo cliquer, cliquer, cliquer. Là, vous voyez pas? Allô? Oui, allô. Oui. Base, omona bien que NK azo Mais oui, en plus, il me dit billet eza nanu chez le producteur. Ah, naza epa producteur, na epa pas Gérard. Vous, ce que Mickaël ou Mickaël, ce que vous ne comprenez pas, yebisi bino ke babillet esili te. Billet ezali, mais pour le site de producteur, il y a plus de billets. Qu'est-ce qui est de si difficile à comprendre en fait? Billet esili, billet te akokota Stade de France te, voilà. Tonton Belge, yo ozomaitisa bato mafuta yango bazotomboka. Billet esili, oyo azwi billet te akota Stade de France te, bobeta. Pardon, eh, vous savez, boyebi mpo nini billet eza fute na site ya producteur? Au début, tout à l'heure. Natiaki boye te, acheter. Awa fallait file d'attente, file d'attente faut estimer. Maman, ozokota directement na nini ya bacatégorie. Donc pour te dire qu'il y a plus de billets. Il y a plus de billets. Voilà. Parce qu'il n'y a plus de file d'attente. Ne vous inquiétez pas, tout le monde sera servi. Il y a 80 000 places. Journaliste, pesa voilà. Information bien congolais interpréta makambo na ndenge na ye. Pesa information bien kolanda koseka te nayebi te so na oloba mabe. Congolais interprétaka. Nalobaki wana na ebandeli. Dike bana comprendre te voilà pourquoi je dis ça. Te akozala te congolais interpréta makambo na bo batiela ngao na ba miniature héros. Congolais a comprena makambo na sens contraire. Ça veut dire explication eza nango claire même so okoti na site ekoma le 10 octobre. Ça veut dire moto akocomprendre ntango oloba toyoki yango mpa tonton belge na bo batiela nga na miniature héros na bando oswana. Biso na air victime tolingaka buzoba te. Baya okato à la baille à la pont. C'est ça. Pesa information bien baye basombi te bapatiente le 10 billetterie ekofungwama. Tonton belge osala kaka blague. Comprendre esika na olobela. Congolais mama Mimi. Congolais azwaka makambo double. Oui. Double ozawa, mama pasa. Oui, ma chérie. Congolais a compris na makambo na sens contraire. Ah, quand même. Ba comprendre de travers, oui. Toi déjà 481 personnes en ligne. Oyebi combien de partages déjà? Bakoya kosala eloba émission pamba pour rien. Loba na bango ke le 10 na o conseiller kaka tant que yanga. Po bakoya ko matso biso na F victime tolinga ba blague te bakoya ko bakoya ko interpréter on ndenge mabe alors que tonton belge azosala ne humour. Voilà. Bah toboyi te bino bo yango congolais zo comprendre te il y a encore des billets. Maman Mimi merci na un message nao. Ba billets ezali. Ba billets ezali. Vendredi bokozwa na site ya Stade de France. Voilà, double. Oui. Tosali nini mama? Na poto na aka na yo. Toze belé. Bon, ngai bapesa nga bon na net na U Arena nazala na 4 billets o bapesa nga napesaka 3 personnes mais une personne ayaka te azala na Lyon donc à faire comment je peux dire to perda billet moko ka boye. Tonton Belge loba na double nga na billet eza visa eza. Na biso na F victime to na ba problème soit ba visa te nga soko capturer ka billet na nga otindeli nga lobi na nga na olinga kuna miyela déjà poto ngona miyebele eza ndeni. Boseka te na olinga na miyela. Oyo eza événement. Oyo eza événement. Zangi na kangiso ennemi na ndo bwakelo mbwakela chaque jour na théâtre. Pardon. Mon tonton belge nga ya tiki yo. Ozwa billet t'inquiète. Laisse. Tonton belge. Na bo déranger. Na bo déranger bo soule er oyo yebi bango ba nanu hein ba na yebi eloko événement oyo eza na événement ya nini na bo na bo déranger bato wana yo yebi billet na nga eza na billet na nga na logement na nga na makambo tout OK double place à ovanda kutu ovanda na hôtel te mama pasa tonton belge tonton belge aza wapi yango atiki biso like ye azana azana ya site otala tani ba billet aza en ligne azoki etala kaka donc donc t'inquiète omoni babiso yo tozalaka na biso kaka wana na se ya podium na se wana na se oui carré or donc 129 balles. Double biso toa ba warrior à vie. À vie. Topesa position. Topesa pe ya position totelemaka na liboko à gauche. Pa ya Fally. Tovanda. Biso toaka na gauche côté Yesu alobaki na vandi na loboko ya tata. Eh c'est ça. Donc tozaki sûr. Toyebaki déjà parce que oh Fally oh non. Événement munene boye, ça se prépare. Donc artiste falaki azwa temps na ye parce que c'est pas la mer à boire hein. Production ya Stade de France boyebi combien de milliers de millions, des millions bon so dabi millions peut-être bato loba na exagéré. Boyebi caché oyo. Oyo ye mona artiste azwa caché na ye. Tout ça producteur, la production, producteur peut il faut. Je te salue Sabrina Bisalu e bosombela nga bilamba kolata mpo mokolo yango onzele nga nde nakozala na na ketchup. Eza sombo. Hey, ye bo mère bafana ozala wana omoni ozala na mois de mai malili esili tokota tokenda ete donc tozoyeba nanu nde nini tolata te po loko eza événement moko boye totika mpe ya histoire yango tokosala ba live toyeba comment on va s'habiller mibali na biso ba warrior baolata nde nini basi na biso ba namoni kupa tie elamba alata ye na droit chemin. Eh, omoni eh, omoni atie gilet moko boye gilet nazanga nazalaki mobimba. Ah ouais. Donc bosombela eh, nzambe nalingaka ba warrior ka mpo na boye napesa bino na mbote na français. Coucou les gens, j'espère que vous allez bien. Fille de ouf, tosombela yo nini? Eh, nzambe na ngai. Bazwela hotel. Double place. Oui. Olala assurance. Assurance na yo déjà hotel na yo. Na ofuta hotel ka jour wana mpo oyebi ka air événement esila quoi. Bah oui, et puis, de toutes les façons, yo so oye, so oye, eza te ke po ya une semaine après ozongi opema pe ata 2 mois mo bovandi ya. Après concert ovandi pe ana vitamine question ozotuna nga na zanga. Choko na ozwa choko kutu ezwa na otia ya choko ana Kinshasa. Ah, choko posala. Eh, tombe po décolleté na olata po choko. Vive les warriors! Banani bakozala? Ya biso erataka te o. Bato bakozala bakomaka bonane na bacommentaire. Bato bakozala komaka bonane na commentaire. En tout cas, koma bonane na commentaire. Na bonane. Banani bakozala? Bébé, écris-moi en privé. Ah, eza live na okoka te. Écris-moi en privé, je vais te passer mon numéro. Bonne année, ba warrior bozawa, ba warrior, manifestez-vous, eh, esengo, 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 les warriors. Eh, so nazala warrior te, eh, ona ngana kamute ya pasi, eh. Ah bon? Ah oui. Eh, ton benzelo hey. Aboye, eh, ngana yoka, ngana bando piquer ka ba crise. Eh, ka ba crise. Bonne année, ba warrior, bo boaka ba champagne, bo tia na ba commentaire. Bon, est-ce que si ba tia ba champagne, eh, TikTok et oboya? Eboya te, batia bachampagne na bacado. Botia bachampagne na bacommentaire. Bonne année, baverre ya champagne emata emata. Koma bonne année na commentaire, bonne année, bonne année kuna. Bonne année na biso. Kotielanga lien e. Bonne année na bacado mpo mabe eza. Bonne année Fally oye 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 mokako. Sekele mbele musique eza. Soit. Mwana mongala oye oye. Salut, salut, salut la grande famille, salut tout le monde, salut à tous les warriors. Félicitations à vous. Bonsoir, bonjour à monsieur. Merci beaucoup. Force na biso ba congolais, force na biso ba congolais, honneur à ba congolais, honneur à Afrique. Vraiment, c'est l'Afrique qui gagne. Ah oui, il fallait ezala biloko ya boye banaka kaka kozala boye. Tala kaka. Fally ya mutu mosusu. Osombi billet sekele? Eh. Ah? Aloba ane kusu te ye. Oui, bien sûr. Action sur action Fally aloba. Billet eza obligatoire parce que eza faut topesa force na Congo, eza sur mambo ya Fally te comme normalement. Bino bato bokota stade de France yango, biso ezalaka 80 000 places assises, kuna eza combien? 80 000. Bino mpe 80 000? 80 000. Toza nde moko, hein? Tekele na mboka. Eza grand monene ya stade de martyr, ozoba stade de martyr. Eh, biso stade de martyr. Na commentaire. Bonne année ba champagne les warriors, lelo eza journée na biso. Tonton Belge. Oui maman. Stade de France ezala combien de places assises? 80 000. 80 000 na ndambo. Bino boleka biso. 80 700, quelque chose comme ça. Po biso ezalaka 80 000 places. Eza ka même capacité na martyr, mais bon, na nde batongela yango stade de France emonana su monene. Commentaire ogilema bifi de ouf, okozala a lever de rideau na stade e wana na pique. Crise. Ye bongo na fille de ouf. Yo bongo na fide où? Kekela osombaki catégorie eza journée na biso en tout cas bo manifester sengo esengo na biso ba warrior nanu d'abord le warrior. Donc voilà star na biso hein, tozelaki. Mama pasta zela nanu sekele répondre. Oh my God. Sekele. Ah d'accord sekele, d'accord. Osombi catégorie nini? Ouais, nga bazweli ngai na deuxième place. Deuxième catégorie? Ouais. Plus CD. Plus. Ah, d'accord. Wana yo oza na France kaka? Ouais, naza na Marseille. Ah, ok. D'accord. Bravo. Iko omoni ndenge nini ndenge eh, ba billetterie na part ya producteur esili esali yo ndenge nini? Déjà esali nga plaisir makasi parce que et c'est pas facile. Eyebanaki déjà que surtout live déjà asalaki hier c'était trop bien et motivé déjà epesi bato tout motivation. Ezaka biso mwa ba congolais te toyaki motivé hein. Donc déjà première partie déjà si c'est bon déjà ba nouvelle album déjà eza epesi sous force ya makasi epesi sous force vraiment ya makasi. Basombi makasi nga camarade na nga aoyebisa nga deja efungwami nga nalobi ah ntongo boye alobi oza na retard nga bi ah. Non, déjà eyebanaki déjà ke ezala bongo première ouverture nga eza eyebanaki ke ezala bongo donc ti tokóma na ba troisième mois j'espère ke ezala mpasi mpona kozwa babillet. Oui. Yo ozwi billet na heure nini mpo nga azoki na 10h07. Na 10h07 parce que nga déjà oyebi ke nga bato ya États-Unis moto bazwelaka billet wana bato ya États-Unis baza kozela yango vraiment balali te. Ok. Bango nde bazweli nga directement azweli nga na confirme nga ke oui déjà toza nango. Nga mpe bakama kanda olobi kama na 5 basombi bango banda oloba na nga kaka oyo oh, tobangelo bino ba congolais bozalaka ndenge bango kutu déjà au plus tard déjà avril bango kutu février déjà baoya Paris. Ah oui. Bato États-Unis oui février déjà baoya na bango Paris. Babi avril mai kutela bango kuna mpe bakei. Soki concert eleki lobi nango bakei. Sikoyo ba misika baosala Il faut réserver déjà les personnes qui sont là. Namoni ah bat quand même baza. Omoni bato bauta libanda mboka, c'est maintenant qu'il faut réserver vos chambres d'hôtel. C'est pas forcément avoir une chambre d'hôtel dans un hôtel 4 5 étoiles non. Ba Mercure ezali, Ibis ezali, Novotel. Ba nini wana ezali ebele. Ouais, voilà. Ba hôtel eza donc dans le Nzinga Nzinga na banlieue kaka. Ba Saint-Denis kaka. Yango na ba ville eza Nzinga Nzinga dans le 95, ozui 93 93 ba Villetaneuse. Ba Drancy. Profiter napesa merci na self made la main d'or tala kaka self made la main d'or namoni déjà nouvelle wana esalinga bien etikali kaka bilamba na olata eza na charge na yo po eza makambo ya Congo. Faut nalata mpenza makasi mpona ya papa Diana akosenga bilamba nga basombela na billet yo oza Diana bilamba eza problème te lata kala. Oza billet t'inquiète Mimi oza mais billet kasi abi akosombela o akosombela o vendredi soit le 13 soit lundi. Te le 13 te bébé non yo ozanga. Ozanga te Mimi. Asombela le 10. Ozanga te. Ah. Omoni tango, omoni tango omoni tango fallait abeta U Arena 40K. Tozalaka paniquer ndenge wana. Premier jour to welelaka. Po croyant que tozanga mais ba billet tekama tina suka mutu nyonso azalaki servi. Oh bayaka nde retard. Eh, ouais, j'espère que nga nayaki na concert na Paris c'est vendredi. Après dimanche nakendaki epa Migue Nima toyaki na Maputo. J'espère que na page na nga pe natie yango. Juste etalaka derrière stade. Yo ozalaka na Mapipo ti lelo? Ouais, toujours. Ouais, moninga na nga famille, c'est la famille, c'est mon frère. Après nayebisi bango, na confirmer bango que mon frère, mon eloko fallait atondisa makasi. Soka ouverture ya billetterie efungwami, bomona ke ezala nde baza na bazangi kimia. Bazangi kimia, bakomi mal à l'aise. Kimia soko mokie te. Lobi na ata million Abraham na nga bandeko. Bakomi mal à l'aise. Bato ya keto. Nga bosa effort hein. Nga bina bosa effort bolukela de billet s'il vous plaît. Ozwa wana kutu sans problème. Bolukela billet s'il vous plaît. Nga na nga kuna ya fête anniversaire na le 10 avril. Nga da na avril na na Paris non ça pendant 2 mois. Ah ouais. Non ya avant non ça oui, non ça pendant 2 mois. Moto aotuna ah billet eza combien? Billet eza ça dépend ya catégorie. Batie na comment je peux dire? Batie ba prix. Ya par rapport ya mutu, ça dépend ya bozwi na yo. Ebandi na le plus cher, ekiti ti na le moins cher. Donc yo moko kaka talaka, so olingi omona aigle de près, osombi billet ya moins cher. So olingi mpe ozala o VIP, ozwi kaka ya 250 na kati. C'est ça. Donc nga l'essentiel nazala kaka na kati. Ah, na kati. Nazala kaka na Stade de France, ome mokolo yango nazala kaka. Ozala kaka na kati, essentiel okoti. Nazala kaka. Ngai ko nga ata lokola amoni weka ndenge amonaka pape na mosika, ata naza na place wana etalinga te. Papa, nga kutu omoni kaka, omoni kaka na kati ya Stade de France, naza kaka na kati, naomona ye wana esili. Mais so mpo oza mosika trop, ezala mpe bon, c'est vrai que baécran géant ekozala. Bebe, toyi biso nyonso tovandi wana, seke likolo bato bakozala te. Si. Biso twana besoin de stade wana ezala rempli. Oyo esombami wana eza nano mokie, 80 000 place eza nanu. Eza nanu, babillet eza ekotekama. Voilà. Il faut nde tosala mpena marketing ya makasi. Ya makasi, makasi, ya makasi. Ya bana kimia te, soko mokie te nde. Tozangisa bango kimia, tokozangisa bino kimia. Ti producteur ke toyebele. Oh. Biso eza te ke tolati producteur ke toyebele. Toza partout. Tosombi nanu wana ya ye po atika biso à l'aise. Les Warriors sont partout, hein? Eza te ke bino même Yesu mokolo yango aozala okipe kosenga no teke Nzambe na lii libala, Nzambe na bala, aozala na Stade de France ye mo Yesu. En tout cas otala ka na bino kaka le 3. Otala ka na bango le 3 après concert. Badéranger te mokolo yango. Mokolo yango aozala na mosala makasi, badéranger te, aozala na mosala makasi mpo fatala mwana nga asali nde natindaki ye na mokili. Omoni Nzambe akoza même ye moko Yesu akokitisa baange Gabriel koya no kutu teke oyo naye koluka okuta mama Monique atelemeli oka na porte kien, papa Faustin atelemeli yo kien, koya te. En tout cas vraiment, toza na esengo vraiment. En tout cas te Fally Aigle, merci, merci vraiment. Jael Ngalula, Yesu ye moko mpe aozala, Yesu ye moko aozala, ozala. Mama Monique, papa Faustin, là où vous êtes. Ah, soki bato balamusaka, soki mbongo elamusaka liwa. Mama Monique na moi ya lelo, nayebi te, elle allait être la maman la plus heureuse. Chance mama Monique alongolaka zemi ya papu te. Ah! Chance bino bato ya bilongola longola. Nazoyebisa yo ya mimi na bilongola longola mpe eza mabe. Et puis chance jour yango mpe mama Monique atikaki père. Baswana na papa mokolo yango. Baswana, mais mère abi bon, yaka kaka. Nga na choix te. Opesela mbongo, zwa kaka, so eza te devoir conjugal. Na 14 heures na bimi na kati live mpo naobanda mosala bientôt. Donc en tout cas mais double double. Oui, ke notya numéro na message, hein? Tielanga numéro na. Ton BG, pesa numéro na pas double, s'il te plaît. Na enregistré oyo na WhatsApp déjà. Mama nani, mère double, komela ngai na privé, na opesa numéro ya mama Mimika Bongo comme ça. Nakomela na privé, d'accord. Mpo ozela ye billet. Ok, ah, ya kozanga te. Ozela ye billet tu wana. Abonne toi mpe, abonne toi mpe nango, okomeli ngai comme ça. Oui, ah oui, ah oui, c'est bon, naza déjà abonné. Babillet esili te, babillet ezali, ezokende, mais babillet ezali. Babillet ezali. Ka lelo bafungoli. Babillet esili te, la famille, babillet ezali. Oyo aza billet te, aza billet na ye, mais bahotel ka na Paris nde eza mwa chaud, eya mwa chaud, eza mwa compliqué. Abonne te pa tonton Belge, oza na question ngo tuna, ah, surtout ma babillet, babillet ezali. Babillet ezali, ne vous inquiétez pas. À partir ya le 13, ça y est, et c'est parti jusqu'au 2 mai. Donc, bosomba babillet, bandeko, ba warrior. D'abord, nous-mêmes les warriors, servons-nous. Allez nous servir. Bokota, bosomba babillet. Soki oza na ndeko no aza warrior, double tobeta pct. Soki oza na ndeko no aza warrior, peut-être aza na makoki te oyo oza nango, sombela. Osombeli ye, osombeli ata oyo ya 60 €, osombeli ata billet oyo ya 63 €. Nayebi te so nalobi mabe ya double. Te, yango wana mpenza. Olobi mabe te. Ça veut dire Olobi bien. Nadia, soki oza na ndeko aza warrior, aza na ndako, aza na Nga mbongo wana kutu te. mimi na nga Yo leki oza na nga nango- moto asombeli nga, navandi kaka na owela molongo kuna, namona kaka atindeli nga capture d'écran. Nyonso catégorie nini asombi pour moi, pour nous trois, soki na papa ya biso. Eh. Ah. Eh, papa biso mpe aza Ngai warrior, na mais soki bana na nga Tokomisi biso ye. nyonso, na bana, tous mes six Tokomisi ye. enfants bawarrior. Nakomisa bana bawarrior, balula musique ya Fally tellement. Nga kutu Bayeba papa nde aza na visa te, so azali na visa me na ye ya Problème eza te. yakota martyr. Essentiel yo ya. Tout le temps nazangi na osala eloba émission na lobwaki eloba mbwakela chaque jour. Eh, Luka, yo loko oyebisi nga oza no kaka na besoin ozala kaka na kati ya stade. Biso tookipe catégorie te. Toyeba catégorie ya likolo esili na ozolo kaka na pelouse. Ata na cave ya Stade de France, tozalaka na kati. Voilà. Double double, soki oza na camarade aza warrior, aza na makoki oyo oza nango te, sombela ye. Tozomisala na campagne nao biso mo na biso mo bawarrior. Oui. Ah c'est oui. ça. Biso mo nanu fo tozala Bawarrior, en nanu tout cas ebele. olobi bien, Mimi. Eh. Olobi bien, bandeko na nga bawarrior. Omoni oyo, so oza na makoki, lukela ata moninga ata billet oyo ya 63 euros. Donc biso toza na poto, 63 euros, c'est rien du tout, c'est rien du tout. So osombeli ndeko na yo e osalaka bien. Osombe mpe Voilà. ndeko no de père et de mère. Voilà. Tomibengela Eh, mikolo de père et de mère, ndeko no warrior, boyokana De bien. mama nana et de papa Aigle. Voilà, donc c'est Mama ça. ye camarade na mo atindi nga message, asombi. Ata na likolo ya stade, billet kaka essentiel, essentiel tozalaka biso so na kati. Tozala nde sombela opération sombela warrior oyo aza nango te billet. Oui, opération sombela ndeko no warrior oyo. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Ya Peto.